Mayangi mena yebavangi kisanga yenge. Mbote na tata, mbote na mama, mbote na elenge, mwasi mobali oyo, ozwami na mokili mobimba. Kika ete nzambe apambola yo, apambola pengai. Kika ete nzambe apesa yo solution na ba problemi nyoso oyo, ezali kotungisa bomoi na yo. Libota na yo pena libota nangai. Emission Ndingambo T1 oyo azali koloba. Ezali ndeko na bino leki na bino Papi Mavuzi na France na Paris. Papa mama esengeli koyeba lelo oyo tozali mokolo ya jeudi le 4 mai 2023. Bote na bandeko nyonso bozwami na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie pe na Europe. Papa mama, maloba na nzambe ezali ya solo. Yo maloba oyo ekomeli ozali moto na esengo po ete ba oyo bakufi bakoyoka yango lisusu te. Ndeko na ngai, soki ngai na yo lelo oyo tukutani lisusu, ezali pona makasi na biso te, ezali pona mayele na biso te, ezali pona kitoko na biso te papa mama, kasi ezali nango kaka ngolu na nzambe. Boni boni oyo biso toyeba ki baleka ki biso na makasi, baleka ki biso na bozwi, baleka ki biso na bote, baleka ki biso na ba projet, na makambu ya ndenge na ya ndenge, baleka ki biso na koyemba, na kolata, na nyoso. Papa mama lelo oyo bazali susu na bomo ite. Le konangai, tubanga nzambe. Pema oyo nzamba zali kopesa yo papa mama. Apesi yo yango tepo yo okendaka kofinga kabatu. Apesi yo yango tepo yo okendaka kotonga kabatu. Apesi yo yango tepo yo okendaka kupanza kama bala ya batu. Apesi yo yango te papa mama po okende kubua kela kamuninga na yo maladi. Le konangai, mutu nyonso oyo azali na pema esengeli akumisa nzambe. Eske yo okumisa kanzambe oyo? Eske yo onetola kanzambe oyo? Papa mama esengeli kobonde la kanzambe oyo pona pema oyo ya pesio papa mama. Apesio yango ya ofele. Soki azui yango papa mama abotoli yango, ukukuma eloko ya pamba. Papa mama ukukoya ukukufa. Ukukuma lokola koni oyo kauka. Ndeko na ngai tango na bomoi eleki na mutuya. Yo uzali kutambola ndengeni na mukili oyo. Ndeko na ngai masumu ikumba kana liwa. Mutu okenda kana yo ozonga kakasi mukolo mususu papa mama ukukende. Uke kukufe lakuna ukuzonga te. Esika liwa ikukutela yo. Pe ikukutela ngai papa mama toyebite. Ba oyo bakufi papa mama ezali kaka bango te. Ngai na yo pe esengeli to bonga maka. Ndeko na ngai mokolo wana liwa ekokuta yo, ozala esika nini, ozala ndenge nini? Papa mama landa kolo Yesu Masiya po ete ozwa bomoi ya seko. Papa mama tokotanga na pisome de David 1 tukubanda na 1 tukusukisa na 6. Ezali kaka vexé ya introduction papa mama. Esengo na moto oyo alandaka te toli ya bato ya mabe. Atelemaka te na nzela ya bato ya masumu. Pe avandaka te esika moko na batioli. Kasi asepelaka na mibeko ya Yawe. Pe akanisaka yango butu pe moyi. Azali lokola nzete oyo balona pene ya mayi. Oyo ebotaka mbuma na eleko na yango. Pe makasa na yango ekaukaka te. Misala na ye nyonso etambolaka malamu. Kasi ezali bongo te pona bato mabe. Bazali lokola matiti ya kokauka oyo mupepe epanzaka. Yango wana bato mabe bakolonga te kotelema na kosambisama. Pe bato ya masumu bakoumelaka te kati na lisanga ya bato ya sembo. Solo Yawe ayebi nzela ya bato ya sembo. Kasi nzela
ya bato mabe ememaka na libebi. Papa, mama, maloba na nzambe ekomelio ekomeli ngai. Toko kabola yango na pisome de David 9, toko bandana 1, toko suki sana 4. Ndeko na ngai yoka maloba ya David. Na kusanzo la yawe na motema na ngai mobimba. Na kutato la misala minene na yenyoso. Na kuzala na esengo pe, na kusepela kati na yo. Na kuyemba po na lokumu ya kombo na yo oyo eleki likolo. Banguna na ngai bazonga kasima, bakwe yaka pe balimwaka liboso na yo. Pamba te, okataki likambo na ngai pe olongisaki ngai, ovandi na kiti ya bokonzi lokola mosambisi ya sembo. Ndeko na ngai na français balobi boye, je louerai l'éternel de tout mon cœur, je rencontrerai toutes tes merveilles, je ferai de toi le sujet de ma joie et de mon allégresse, je chanterai ton nom Dieu très haut. Mes ennemis reculent, ils chancellent et périssent devant ta face, car tu soutiens mon droit et ma cause, tu sièges sur ton trône en juste juge. Papa, maman, maloba na nzambe ezali ya solo. Ndeko na ngai, ekozala malamu mingi tango nyoso okumisaka nzambe oyo. Ekozala malamu mingi papa, mama, osanzolaka nzambe oyo, onetolaka nzambe oyo papa, mama, na motema na yo mobimba. Papa, mama, tatola misala na ye ya minene nyoso. Ndeko na ngai, eske yo banda obotama, ti okomi na aji oyo, ezali na likambote moko ya malamu nzamba salela yo. D'abord mokolo oyo yo obotama, suki nzamba linga kite belo okufaki na yo. Nzambe abatela kyo 9 mwa na libumu ya mama na yo. Obotami papa, mama, uzalaki mukie, yo oyebi bariske boni yo oleki nango. Batu boni oyo bakana kibazwa yo bachao na tono ya mafuta ya nini ya moto. Batu boni bakana kiyo bakata yo na machete. Batu boni bakana kibatinda kibambua ya mabeba lia yo tango zala kibebe. Ba ibu boni oyo bayaki mpona bazwa yo okufa. Menzambe oyo azalaki elongo na yo abatela kiyo. Biloko boni oyo yo oliaki tango zala kimwa na mukie. Ndeko na ngai tango mususu obelaka, babandaki kokimisa yo butu butu na mama na yo misu kobaluka makila kosila ba fievre na ba fievre. Nzambe oyo abatelaki yo papa, mama, apesaki yo pema na bomoi. Yo yo oyebi batu boni bakufi tango banda tozalaki bana mikie. Soki bayebi sio osala liste papa, mama, bakumbo mususu oyebi bango susu te ata bilongi osio bosana bango. Menzambe abosa na yote papa, mama, esengeli kosanzola nzambe oyo na motema na yo mobimba. Na libota na yo ndeko na ngai, papa, mama, yo kama loba ya David, na kozala na esengo pe na kosepela kati na yo, na koyemba po na lokumu ya kombo na yo oyo eleki likolo. Papa, mama, suki kutu mutu ya mokili yo ozali koyembela ye, ebongo nzambe ya banzambe, ebongo nzambe oyo akelaki yo, akelaki likolo pe mabele, papa, mama, okokumisa yete, okoyembela yete. Ndeko na ngai, yembela nzambe oyo, lokumu nkembo masanzoli ezali ya ye. Ndeko na ngai, tango zali koyembela nzambe oyo, nyoso oyo zali nango posa akopesa yo. Papa, mama, okosala na yo efforo te. Le fait kaka ya koyembela ye banzembo ya louange ya adoration. Papa, mama, isika nyoso oyo ezalaki ya kokangama, ezali kofongo mayango moko ba sheni wana ezali kobukana. Ndeko na ngai, naza koloba na yo, nzambe azali na kontrole ya bomoi na yo. Ndeko na ngai, nyoso oyo za nango posa akokukisa yango. David pe anio koma kiyo pasi na yo ezali eloko te. Pasi oyo David ya mona kina zamba kukima ka Saul, yo oyebi yango, babandaki konuka koboma ye. Akanga ki motema suka suka akumaka ruwa, akumaka mokonzi monene. Yango wana David yomoko ozali koyoka. Banguna na ngai bazonga kasima, bakwe yaka pe balimwa kaliboso na yo.
ndeko na ngai eza na moto moko te oya kokani na Nzambe. Meme kutomoni mutu yango aza engambe ya ndenge nini. Papa mama Nzambe akotika la Nzambe. Esengeli to kumisa Nzambe oyo. Soki ngai nayo tosali lofundu, soki ngai nayo tosali fieri ya kukumisa Nzambe oyo toboyi kukumisa ye, papa mama ye azana makuki ya kosekwisa mabanga po ete bakumisa ye. Po ete mabanga oyo ekumisa Nzambe, ndeko na ngai kosala lofundu te. Ngai na yo mutu toko kufa, ndeko na ngai miruare ekosa yote, kolata ekosa yote, ezalipo na bomengo na yote, ezalipo na kulia te, ezalipo na komela te. Tika lulendo papa mama kumisa Nzambe oyo. Ezalipo na nyoso te oyo zanango ekabola yo bolingo na Nzambe to bolingo na moninga na yo. Ndeko na ngai tosala keba. Papa mama oyoki yo moko pamba te. Okataki likambo na ngai pe olongisaki ngai. Ovandi na kiti ya bokonzi lokola mosambisi ya sembo. Papa mama ezali na makambo ebele oyo Nzambe akataki likambo na yo alongisaki yo. Tango banguna bakendaki kufunda yo na justice, tango bakendaki kukosela yo makambo mpona bango balobaki yesili ya ye esili, tango mosusu bakendaki kufunda yo na musala na bakonzi na yo po ete balongola yo. Kasi papa mama Nzambe alakisi bango azali kaka Nzambe lelo oyo atie yo na nkembo, atie yo na throne, banguna na yo bazali kokamwa. Mutu oyo tokanaki po toboma ye, tokanaki po tosala ye mabe, tobwakelaki ye maladi, tango nyonso tozali kofina, kasi Nzambe azali kotombola ye kaka. Ndeko na ngai yo ozali aigle, yango wana ndeko na ngai difference esengeli emonana na moto oyo asalelaka Nzambe na oyo asalelaka ye te. Na nyonso papa mama yo ozali molongi, Nzambe azali na kontrole ya bomoi na yo. Ane oyo 2023 papa mama ekosila te, yo ozali kotatola Nzambe oyo. Kaka lelo oyo soko ozali kobela obika na kombo na Yesu Masia. Soki ozali ya kokangama na problemi songolo, Nzambe akangola yo na kombo na Yesu Masia. Tika ete nkembo lokumu masanzoli ezonga epai na Yawe. Emisyon ndingambo te en oya uti koloba. Ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris. Soki Nzambe kolinga ngai na bino, tukokutana na ba emission mosusu. Ndeko na ngai ekozala malamu mingi osabone na YouTube koma ndingambo te impoete oyo ka ba emission so oyo na sala ya Kikongo ya leta pe ya Lingala. Papa mama soki pe olingi na chau na groupi WhatsApp ndingambo te en otinda numero na yo, o kontakte papi mavuzi. Soki pe olingi kopesa maboko poete emisyon ndingambo te en ekende na liboso poete maloba oyo ekomela bato mosusu, ndeko nanga okoki kobenga nga na plus 33 74 97 56 411. Tika ete nkembo lokumu masanzoli ezonga epai na Yawe. Bye bye.